Eza na video. Mbote bandeko, mbote na bino nyonso bandeko oyo bomesani kolanda ngai Pati la Belle. Toza awa na ndeko na biso docteur Alongo awa na kati na Belgique. Tokoza mituna ya kotuna ye. Yambo tobanda, tokopesa nano mbote. Mbote, docteur Alongo. Mbote mingi, mbote mpe na bayimboka nyonso, mbote na bacongolais oyo baza na mboka, bacombattant, résistant, patriote congolais. Et puis félicitations makasi na bandeko ne batelemi na Congo mpona kobengana Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Longonya na bao batelemaki le 31 décembre 2017, longonya na bao batelemaki le 21 janvier 2018. La lutte doit continuer. Tout, il faut que totikala toujours déterminé. Il faut bamédiocre wana badégage, badégage. Mbote, mbote mpe courage. Bao bakufi eza mpona mboka, tokotika te. En tout cas, bakufi mpona cause moko juste et nous allons continuer le combat. Merci. Tomoni discours ya Kabila. Kabila asili kosala discours na ye oyo na ndenge so tolandeli yango malamu ma, tomoni ye vraiment aza na force kaka, aza kaka na force ya kodiriger Congo. Omoni yango ndenge nini? Okoloba nini na bandeko baza kolanda biso? Nakoloba boye, d'ailleurs nane voilà, petit beken donc abengi ngai. Alors yango wana ndenge eza wana ke bino mo boyebi ke cardinal Mosengo oyo abwakaki ke baza bamédiocre, bamédiocre badégage, auti mpe koloba ke oyo Kabila asali wana eza logorrhée. Logorrhée, nalingi na expliquer yango eza nini. Eza neti baverbiage, neti bilobaloba, koloba makambo ezanga ntina, ne ozosangisa-sangisa neti bitoto. Yango wana babengi logorrhée na français. Cardinal Mosengo auti koloba même ke wana eza logorrhée, parce que so totali logique ya makambo, Hippolyte Kanambe, eza Kabila kutu te, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, il fallait kutu ase taire. Mais omoni ke nani, ndeko na biso ya musicien ayembaka baba, alingi aloba baba, alobi baba, balobisi ye mpo asentir choc. Omoni puku soki akoti na lidusu, makelele, tobanda okanga bamakelele na bomwana. So likelele akoti na libusu, tobanda otya milinga na kati, omona likelele abimi. Ndenge moko ye mpe Hippolyte Kanambe tosali ye. Mais qu'à cela ne tienne, badiscours na ye, aloba, akende, amata, akita, ya ye biliaki ye bikoki, tokokende na ye te te na suka. Il faut alongwa, il faut adégage ye moko te na baHippolyte na ye, na bakolite na ye nyonso, bakimbuta, babisengimana, baruberwa, bamende, bawana nyonso na bagénéral Kasongo, babongisaka déjà kokima mbangu na bango, parce que peuple congolais, mbala oyo tokosukuma bango, mais avec soutien ya Église catholique. D'ailleurs tozosoutenir, tozo encourager cardinal Mosengo na ndenge atelemeli bango na nini ko, nani comité laïque de coordination nde batelemeli bango. Tokokende na bango, biso mpe bacombattant résistant, tokokende na bango ntina suka. Et puis tozobenga peuple congolais akontinue kotelema, peuple congolais alemba te. Tokomi na phase finale, donc il faut tokende na bango mosika. Tolandi discours ya pasteur Okofo. Ekofo. Ekofo. Tolandi discours na ye. En tant que yo ozali docteur mpo ozali mobundeli, yo ozali kobundela mboka, discours wana ozwi yango na mayele nini? Discours wana eza malamu mpenza, parce que etie mpenza mosapi na pota, elakisi réalité. Donc réalité wana ekozala nde ndenge wana. Nalingi ke baekofo bazala ebele. Biso d'ailleurs omoni ke tobanda obelela depuis longtemps que il faut que peuple congolais azala éveillé. E mosala na biso sikoyo emonani ke na niveau ya mboka sikoyo barelaye message oyo tolobaka toujours ke mboka eza occupé, mboka il faut bato batelema. Bato batelemi et nous devons continuer à marteler pour que bato oyo boye. Comment pouvez-vous vous rendre compte, constitution ya Congo na article 70 ou 70 alinéa premier ezoloba que le président de la République est élu au suffrage universel direct pour un mandat de 5 ans renouvelable une seule fois. Na 2006 azalaki kutu élu te na ndenge ya lokuta, moyibi, face ya Jean Pierre Bemba, atriche baélection, 5 ans. Atriche lisusu face ya Etienne Tshisekedi, 5 ans lisusu. Donc 5 ans renouvelable une seule fois ekoki. Mais alors bapesi ye kutu mwa sursis ya une année. na baaccord ya Saint, ya Saint Sylvestre. Mais qu'est-ce qui se passe, c'est que malgré cela, a organisé l'élection te alingi. Donc le peuple et le pays est pris en otage. Sikoyo toza na position ya légitime défense. J'aimerais aussi dire une chose: nous avons la résolution 45 100 ya Conseil de sécurité ya Nations Unies, oyo ezomaka na 1990, oyo ezoloba le droit d'ingérence. Na ntango tozoloba, bapeuple baza na droit ba se faire souffrir, ba se faire canarder par bagouvernant te. Donc droit international ezo autoriser bapays mosusu bavole au secours na biso. Na nde nayoki Angola, Angola ata akoti, Angola akoti mpo na koprotéger, kodéfendre bapopulation civile, kobak nde baloba na anglais population civile. Eza tout à fait normal, ezali ingérence te, ezali ingérence pour des raisons humanitaires. Bakoki koboma bato te, bacrime contre l'humanité, banyokola peuple, non. C'est pour cette raison que nazoloba que soki lelo ezala Angola akoti, ezala ONU akoti. D'ailleurs, je suis en train de rappeler mission ya MONUSCO ezali nini: faire utiliser tous les moyens nécessaires et protéger population civile. Donc MONUSCO, nazolancer appel na bango que baprotéger bapopulation civile, bazala à la merci ya Hippolyte Kanambe te soki azoboma bato. Donc nous devons faire très attention na biloko wana. Voilà un peu ce que je peux dire, et que le peuple congolais aujourd'hui en position de légitime défense en vertu de l'article 51 ya Charte des Nations Unies, bakoki bongo ko utiliser droit na bango ya légitime défense. Voilà. Tomonaki calendrier électoral esilaki kobima. Calendrier électoral, Kabila abimisaki calendrier électoral, alobi ete baélection ekozala ezala na décembre 2018. Pourquoi pas baopposant to mpe cardinal Monsengwo azeli kaka ti jour yango bapesi bango mpo baélection esalama? Ben écoutez, nalingi to tomber d'accord sur une chose. Oyebi, calendrier électoral ezalaka na mboka moko oyo ezali bien, tout ça, mais nous sommes sous occupation. Mboka na biso eza na occupation. Nous ne pouvons pas, nous pouvons rien attendre d'un calendrier électoral, moins encore des élections organisées par Hippolyte Kanambe ou baacolyte na ye. Le pouvoir en place oyo baorganiser baélection, bakotricher, et nous sommes déjà informés de ça. Toyebi ce qu'ils ont fait. Asali yango na 2006, asali yango na 2011. Qu'est-ce que nous pouvons attendre de ce calendrier électoral wana? Nous disons non. La volonté profonde du peuple congolais aujourd'hui, c'est Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila dégage. Et le cardinal Monsengwo vient d'enfoncer le clou en disant ceci: les médiocres doivent dégager. Et ces médiocres doivent dégager. C'est ça. Nous n'avons pas une autre, nous n'avons rien d'autre comme alternative. Ba élection, ba calendrier électoral, ya lokuta, non. Volonté ya peuple lelo ezali Kabila dégage. Donc Hippolyte Kanambe et tous ses acolytes, il faut pas dégager. Point trait. C'est comme ça la volonté du peuple. Mpona kosukisa mpona mokolo na lelo, bandeko, tozali lelo le 28 janvier 2018 na kati na Bruxelles. Mpona kosukisa, tomonaki Katumbi ayaki na kati na église, ezalaki mokolo moko ya eyenga, ayaki na kati na église, bacombattants bamenaçaki ye. Mais après wana menace wana, bacombattants basalaki ye lumbelumbe, ndenge tobengaka, basalaki ye. Après na nsima tomoni mwa badiscussion moko ekomi kobima entre docteur Alongo na bacombattant mosusu. Juste eloko nini ezolekana na kati wana? Bien, merci. Nasepeli mingi, mama Pati la Belle, mpona motuna otuni ngai. Nalingi na clarifier les choses très bien. Ngai nde nazali awa, nabundaka bitumba mpo na Congo, nabundaka mpo na mutu te, ni mpo na parti tel to parti songolo, non, eza mpo na Congo. Alors nakoki jamais kolinga bitumba oyo na basacrifice oyo tout toconsentir ke lelo oyo soit badéshabiller Saint Pierre mpo bahabiller Saint Paul. Je ne peux jamais accepter. Nakolinga mpe te que na dernière minute oyo biso tobundi, moto akoka korécupérer nini, bitumba na biso, parce que biso toconsentir basacrifice ebele. Alors lelo bato bazolobaki: oh voilà, docteur Alongo a protégé Moïse Katumbi, tout ça. Nalingi na poser peuple congolais question oyo: arrivé ya Moïse Katumbi na église ezalaki annoncé depuis la veille, bato bayebaki, mutu moko abungaki yango aza te. Mais comment est-ce que Moïse Katumbi akoki kokɔta na église botiki ye akɔti na église, bino bacombattants, biso bacombattant, mpo ngai nazalaki liboso? Bon. Aparticipe mpe na messe, asilisi na sortie, babandi kobeta ye. Moi, je pense que pour moi, c'est une lâcheté. Et que, en plus de cela, ngai na position na ngai, soki bazo s'attendre que ngai nakobeta likofi, nayebi ke naza combattant, mais il faut tozala na deux sortes ya bacombattant: bacombattant ya mutu na bacombattant ya lumbelumbe. Soki bacombattant ya lumbelumbe balingi basala mosala ya lumbelumbe, ngai nako interfere na yango te. Eza neti baleki mosusu babengaki ngai: "Oh vieux, toke tokanga ambassade." Nayebisi bango: "Moi, je suis juriste, nakoki kosala eloko wana ata moke te. Mais soki bino boke kokanga ambassade, bakangi bino, nakodéfendre bino, parce que je connais la Convention de Vienne du 18 avril 1961 na badisposition na yango, ndenge nini nakosala mpo na défendre bino. Mais jamais moi je ne peux me permettre ke nakende kokanga ambassade. Je ne le ferai jamais, vu stature na ngai ya juriste na baqualifié docteur en droit et na prêté serment comme avocat au barreau de Bruxelles. Je ne peux jamais faire cela." Mais mingi bazokota mpe doute na Mais baso naza na diplôme na nga, nakolakisa bino, mais nakolakisa na bato mokili te. Bozodute. Wana wana ata nsima. Non, nsima te, sikoyo. Ngai nalingi kaka sikoyo, mpo makambo wana tosukisa na mbala moko. Non, naza nango, nakende. Heureusement, etombe bien, parce que na banda kokende quelque part. Nayebi te soki ezali awa lisusu, bandeko. Dommage, namoni neti natiki yango. Nzela moke. Ah, voilà. D'abord nakolakisa bino, non, kofilme yango te, nakolakisa yo. Oyo eza photo na ngai lere napetaki serment na barreau ya Bruxelles. Ngai wana, ok, ngai wana. Oyo mwana ya mama Justine Kasavubu, toprêtaki serment na ye na barreau ya Bruxelles le même jour. Bakobenga ye, batuni. Ok, bon, wana à part wana, diplôme na ngai ya doctorat ezali awa, mais nakoki kopermettre te mokili batala yango. Donc ça, je peux pas le faire, parce que ezali mwa soni. Mais mama Pati la Belle, je pense que okomona, kofilme yango te, ndeko na ngai. Je pense que omoni diplôme na ngai ya doctorat, omoni. Donc docteur en droit, docteur in de rechten, ok, ok, na nde yo mpo oyebi yango. Et puis na anglais, bimisa ngai yango oyo, Doctor of Law. Kombo na ngai yango oyo, ok. Kombo na ngai ezalaka Engboko Alongo, ok, na 2012. Voilà, donc je pense que bomoni yango, boza batémoin, bokoyebisa bango oyo eza. Donc je ne peux pas me permettre que, et puis mboka neti Belgique, mutu soki asilisi, okovérifie na université, bakoyebi so ke mutu tel asilisa. Di okosala faux usage de faux na kati ya Belgique te, eza faux. Ngai, et en outre, ezala nalakisa bino PV ya prestation ya serment na ngai ya barreau ya Bruxelles, parce qu'il y a eu un PV jour toprêta serment, etombi kaka juste, hein, et, bon, voilà. Mama Pati la Belle, okoki mpe peut-être kotanga soki olingi, hein. La cour d'appel de Bruxelles, soki balingi bakei, d'ailleurs c'est privé, mais bakopesa yo te. Donc folio numéro 3621, cour d'appel de Bruxelles, première chambre, audience civile publique du lundi 3 décembre 2012. Na otanga koma bakonzi te, serment d'avocat, kombo na ngai yango omoni. Donc oyo ezali procès verbal ya prestation na ngai ya serment na barreau ya Bruxelles. Donc je ne suis pas là comme un petit aventurier nakende kokosa. Et que, en outre, totia même badiplôme opemeni. Est ce que bavideo na ngai nde nasalaka, bato loyo balanda yango? Vous ne sentez pas que naza na mwa connaissance quand même ya droit? Ça, c'est de la jalousie. Nalingi que toconfondre cible na biso te. Cible na biso lelo oyo ezali Hippolyte Kanambe na baacolyte na ye. Il faut tobengana bango. D'ailleurs, moi, je pense que wana baza bato oyo balingi badistraire ngai. Nakose détourne na cible na ngai te. Cible na ngai eza Hippolyte Kanambe. Tokobundisa ye mpe tokobengana ye. Donc babiloko ya pamba, o voilà, diplôme te, tout ça, j'ai prouvé, nalakisi bino, mais nakoki kotia yango jamais na internet. Et d'ailleurs, l'heure nasalaka défense ya thèse na ngai, il y a une vidéo qui existe, mais nakoki kokamata ngo natia yango na net te, non. Mais oyo alingi kodouter, atuna nga baquestion ya droit, nakorépondre, akoyebaki soki nayebi to nayebi te. Donc là n'est pas le problème. Mais problème ya Moïse Katumbi, en tant que juriste, nakalmaki bato. En tant que mokolo parmi les combattants les plus âgés, nga naza le plus âgé, nakoki kokalme bato. Mais Je ne veux, cela ne veut pas dire que soki na calme bato que nazo partager ba vue na ba position ya Moïse Katumbi. Je sais ce que Moïse, Moïse Katumbi pour qu'on rafraîchit bato ma mémoire. Na liwa ya Armand Tungulu, nazali conseiller juridique ya mwasi na ye. Il y a eu des propositions de sommes d'argent, ok, en termes de millions. Batindaki mpo nini nazwa mbongo na convaincre mwasi ya Tungulu atika dossier wana. J'ai refusé bambongo ndenge wana. Alors ngai nakokende oyo nazoka soki 2000 dollars Moïse Katumbi apesi nga, est ce qu'il peut m'acheter vraiment? Nayebi kutu ye te, tokutana na ye kutu te. Donc je veux que l'opinion soit fixée sur likambo ya Moïse Katumbi. Je ne peux jamais kozala à la locentisme ya Moïse Katumbi, ok. Et puis ngai nde naza, bato bayebi, je me suis déclaré candidat à la présidence. Ntango tokozala mboka soki esili, eza libéré na baélection, moi j'appellerai tout le monde oyo se déclarer candidat na débat public et puis toreprésenter projet de société. Moi, j'ai un projet de société très éloquent. Nalingi mpe bato misusu baya base présenter na projet de société yango, tosala débat public, mokili mobimba balanda baargument, parce que tokogouverne mboka na mayele, na bwanya. Togouverne bato mboka te kaka na diplôme ya doctorat, non. Togouverne mboka, bato bakolanda baargument, bakopose baquestion, bakoyeba soki naza capable. Mais moi nde naza, je sens que je suis capable ya koprésider destinée ya mboka na biso, et surtout so naza entouré ya babon conseiller, et surtout so toza na sphère moko démocratique, je le ferai merveilleusement bien, voilà. Ok, merci mingi, merci mingi na ndenge orépondre na motuna na ngai. Nayebi te soza likambo ya suka. Likambo ya suka ezali boye: ndenge tozali awa, en vertu de l'article 5 de la constitution en vigueur, la constitution du 18 février 2006 qui régit encore notre pays, il est clairement dit dans les dispositions de cet article: la souveraineté nationale appartient au peuple, ok. Alors, et puis en vertu ya article 64 ya constitution, ezoloba ke peuple akoki kobarrer chemin na individu to groupe d'individus. En vertu ya baarticle combiné wana mibale, professeur Jean Bele ya États-Unis baorganisaki élection, désignation ya mutu oyo akoconduire transition après Hippolyte Kanambe, transition sans Hippolyte Kanambe, et cardinal Mosengo azalaki désigné. Et j'aimerais que mutu tout abeta sete sur ça, parce que sikoyo boye tokomi na à la croisée du chemin oyo ke tozomona ke il faut to soutenir mutu. Moi, je soutiens ouvertement et j'encourage le cardinal Laurent Mosengo Passigna, parce que nayebi que akojouir, azojouir na mwa neutralité, akoki koconduire mboka na biso na baélection libre et démocratique oyo babengi na anglais free and fair elections. Bamisusu so baconduire transition, bakozala juge et parti. Tolingi te, tolingi au moins neti aza moto ya Nzambe, clergé. Aza parfait te, bien entendu, mais aza na bacompétence ebele, aza na expérience, aconduisaki Conférence nationale souveraine. Donc je demande au peuple congolais de soutenir le cardinal Mosengo. Bon, na badésignation esalamaki, aza suivi na docteur Denis Mukwege. Eh ben, il faut soutenir équipe wana pour que on puisse nous amener na baélection. Tosala élection, tobongisa mboka na biso, bamédiocre badégage. Et que nakorépéter que Hippolyte Kanambe, monseigneur cardinal Mosengo auti kobimisa mo mosusu et que, enfin, alobaki mo mosusu, logoré, logoré ya Hippolyte Kanambe. Elingi kologore eza nini? Eza neti baverbiage, bilobaloba, koloba makambo oyebi ntina te, kosangisasangisa sans mutu na makolo. C'est ce qu'il a fait na conférence de presse na ye. Mais asakana na peuple te, basakanaka na peuple te. Donc ndenge azali wana, azwa badisposition ne déjà, mpo biliaki ye bisi bikoki. Atumoli Église catholique, aprofané baculte, abomi bato et puis adirige mboka na biso mabe. Na kosukisa, na kopesa bapoint oyo ya mabe oyo aza nango: 1, aza étranger rwandais; 2, azali moyibi, ayiba mbongo na Congo; 3, aza criminel; 4, azali illégal et illégitime; 5, peuple alingi ye lisusu te. Bon, biloko wana nyonso mpenza, ata yo moko mpe ozokangama kaka na pouvoir, soni eza te. Ndenge aza moyibi, c'est-à-dire omoni le toaka bana mike, moyibi soki ayibi Tobanda omona bamiyibi, ayibi, bakangi esinga ya ngolo na kingo, bazowolole muyibi. Ye mpe ndenge moko, il faut bakanga esinga, batie liasi ya dollar, bazowolole muyibi. Parce que akomi na ba milliards, tomonaka ayaka na babota mbula, aza na mbongo te. Mais lelo akomi na mbongo, azwi yango wapi? Criminel, ba fausse commune na Maluku, na ba Kamona Sapu, koboma batu, na ba Congo abomi bato ya Bundu dia Kongo, ainsi de suite. Mais quand même, ils sont sérieux. Eza mboka na biso, et mutu moko te akokozwa peuple na biso en otage. Avant nasukisa, nakopesa mbote na ba combattants nyonso ya mokili. D'ailleurs, paix à son âme, ndeko Albert Mukendi, oyo combattant monene ya Angleterre, oyo auti kotika biso. En tout cas, vraiment, nazopesa ba condoléances na famille na ye, et puis na famille ya ba combattants nyonso. En tout cas, vraiment, naza très touché na liwa na ye. Nalingi naloba boye que bandeko toko continuer toujours bitumba, et puis nakopesa ba combattants nyonso ya mokili mobimba mbote. Nakopesa Black Mombele Goliath, nakopesa ye mbote. Mama Patti la Belle oyo a interviewé ngai, napesi ye mbote. Napesi pe bandeko ya Afrique du Sud oyo baza kobunda. Félicitations na bandeko ya Sénégal ne bazwaki ambassade. Naza kopesa bino félicitations. Félicitations na peuple congolais. Tozala déterminé, tobanga te, puis tozala prudent. Po ete n'importe qui aya kokota te azwa pouvoir. Bandeko pe tobengana bato wana. Merci mingi. En tout cas, franchement parlant, nalingi bino mingi pe naza kobunda, tokokontinue kobunda mpo na peuple, rien que pour le peuple et non pour des intérêts partisans. Non, pas du tout. Nous devons nous battre pour le pays, pour notre cher et beau Congo. Soutien à Cardinal Mosengo. Félicitations na révérend Ekofo. Soutien na bato nyonso bazobunda na bosolo mpo na Congo. Merci. Ingeta, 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 la lutte doit continuer. Merci beaucoup. Merci.